Surtout awa tu es pour toper sur pasité. Ah ou bien déjà. Biso pesa biso pasi. On va ko effacer bo wana te. Ako effacer tabi wana te. Pasteur ana sala kini. Papa pasteur on est wapi? Est-ce que ma bise ka ko ndé ko pia na nzela ba pasteur pe bele baki ya na nzela po ni bakanga bango te. Aduye. Bi mulanga mabe. Ngata unyosu ne lubaka. Nami conseiller na ngai Glody Fumukan as aben. Boli la bobine no so matang eza obezani. Ouais, yo kulubate. Ce problème est on a pas bien se boli les toi na matanga te. Toi na raisonnement ya makambo to tu pas on bat. Sika kombuye batu mara mususu ma. Ndeko. Est-ce que vraiment tibino bom lelila? Est-ce que vous comprenez makambo ano ya beti la bino on back? Et ça li solo. Bino ce que comment on zongo so ki réalité so. Et ça réalité. Yo yibilo kutemwe. Osamwe mukie. Oyili lenga de solo ma foda. Go. Pande na bona kokola la te. Tozongela on back, pardon. Non kokola la te abandela li solo. Tozongela on back kasikoyo. Kani na loba boy tozongela ye. Pour ça tozongela te. Tala, on back ya déplacer à pam. Chila. Quel mec bravo uniforme na lona mi. Yango. Bandela bande ko bondelo yana. Pour betela ka li solo ne lekaki teke nga zalet na bondeli papa beta pa do ko kangote. Ya no pesa musala makasi. Abetela yo po tombokela nga. Tomoni na papa ni pona tombokela o. Bimi na kwa wana kota Eitan. Gaspard Fula fâché. Nde bat ba utako ta li solo nde ba okende ba betela Gaspard Fula mutu no on ba ka betela li solo na bimana o ba betela solo ngo bongo po nini. Comme mo ko sona bi o te tata. Tout différence à makambo. Moi li solo, ya li solo. Suye ko mo solo za pisi za ngapula koma kyango. Kana komi solo ngeza na drame pesi passe. Soka pesi o passe si potete. Non beta soutenir na beti d'aller le sili. Mais soki pango tu déjà obeti. Yo. Ukufana na yote. Fana na yote mtu yoki solo yote. Bon, na kubenga yimo na te. Mwana mobali yo isoku na yeso passe ya pesi sur solo wana. Donc ninga kuyoka solo wana te. Et solo ngo pesa passe hein. Moi so bon continuer me manga bo. Non dira pena na bomba li solo nga boma. Na effacer ba partie mususu na comme siko ba bomi et siko ko na passe. Ba bomba pasteur wana ko. Papa, nga pesa pour ça passe obino moyoka nga pena yoka. Passe ba yoki ya ba pesi pasteur sida. On banque, effacer place. Son habit qui est cocaté, n'a le marqueur. Satellite c'est là. Diamant. On back, pardon. Satellite c'est là. Diamant. Le solo n'a pas marqueur. Oui. Pour la monnaie habit qui est cocaté. Oui, la bête à l'isolo. Na continue to boye pona effacer. On doit continuer. On a combat qui va dans le monde. Je dois continuer le solo. Continuer le solo biso to. Oh, je dis que Dieu. On ne sait c'est pas facile. On va sauter ma partie on a sauté les mailles. On va clear on beta li solo. Kutu ngata tata. Na décider. T'as compris ma campagne. Et benga ko sika pa matin. Oui, fâché par là, tu vois. Continue à madame. Pour tout mettre sur le tuyau, quel est par là. Pendant que moi, si ma basse ou ballon, si mon gosse, tant on a pas besoin de bosser, on y aura pas de on va si ma marqueur. Mais ça peut être quand on a 600 euros. On est là, base na clash musique, bon, on y a un nouveau de la mise au mouvement. Attendez, on va. On va mettre tout, mettre tout. Non, bêtate, oh, non, bêtate, oh. Non, tais-toi. Non, non, bêtate. Tout cas, il va. Pas il va tuer des vtos. Nous, la presse, ouais.
façon vraiment. Ke na zong sama kanisi na ngai sima o ina zuku sima boyi o ina zuku sima na lubiki te abenga lubi tata aza mwana kiti sa mutem aza ni États-Unis nani Shalimi Minchung benga ni États-Unis o ya mwasi na nani aza mutem ya mwasi na nani Grace Lumbala Madame Dior yeba benga Madame Dior to suku tindele yo mbongo usumba dip na bisi bangu te ngana za muluba na ko kubanda kutabula na dipa te parce que buluba ke bisu to sabato alulwendo ne si bangu bitindela ngambongo ne soma shwevoile parce que suku na subi shwevoile na suku tabula na ina njela boy impunda na suku dinda kiti na shwevoile e kuzale bien Karine suku funguli mutema te ulubi vérité te ngai tata yo bambwa ibiji boyete tout c'est vous mozo tambola moza baninga faut pesa ba conseil na ndenga malamu ye to pesa na ka conseil vraiment ikamba ko tubiliza liloba ka cité nini yango na tubula nini na komna kindoki pona ke tubela ya ngana zuku nyoko matake muboti na ye menjuka nde tremblement ndenga zaboyi akuma na ye kumelisa bambwa donc cancer na yo yuwiti pa bambwa yake nde kumelisa akakazongo nyonso na vision na ndenga kendaka na makambo nyonso ezokwelela ye amiyebi azobomba leki na biso alingi papa na nga kufa ngani okufa te papa poni musu nani ukufa poni muto matama oyo kabwa una matama ni chijingi nyembe imbécile lumière azukuti antebe yebisa na miso akabaladi ni yebisa makambo oyo moni na vision pona yiba Moi si ok. Fana non. Te date si ce sola na msona. Fana. Ngapi ali kibanda kashisi. Ah? Makambo yibisa nga. Akata yoluka nini penza? Oluka nini? Onwe bakolo zemi wana. Moni se maso ebotela mwana liboso. Yango ka ndetika na libumu na yo. Mais et provoquer lisozemi mususu. Nana, mosala na nzambe sakula panza oyo nyonso ekangama bimisa omelisa mpe bambwa seki ye pa amelisa bambwa moi si lokanga en face tosolola nzambe okangola na yo mpo omelisa bambwa alubi yango awa te mukona nga kenda ola lepa beni kubu na kenda ola la pamba te mwana ya komelinga mbwa nanga na mama na ye tokoyina ye ka pamba boite tozoyina ye oyo eza kati na ye eza ya mabe mwana oyo atikali ka mukie abima maseke na mukila ndoki munene nde omoni ewa sobanzi oyo zumwana oyo aza koku na ngai nadingaka ye mingi kasi mwana oyo lokumi kokanisila ye bamabe mingi boyibisa nga verité oyo eza kati na mwana oyo oyo nga na koyeba eza nini ntango lukimaki nga nazalaki wapi nazalaki awa te namonaki nini nayaki liboso na yo te natelaki yo pete eske obangisanga nde bangi bango sikoyo nini papa je veux comprendre mwana oyo je veux komata place onga nazali
ndoloba makambo oloba te oyoki na bila nga mpo bomanga to nini papa est-ce que nga koimagine ndenge aza bena za ba 5 semaines ana benjamin totikali kobima te mama oyiba te na bana koexplike benjamin nini yo soban sermana sila yo nonosia yo ndenge oza boye ozalaka mbwa to ndoki ndenge bango baza komonina yo avant oyeba ndenge azaka tuna mama ndayebi oza mbwa yo ozotya ngwana mpe ondimi kasi moto ozofotela mama nasomba bolinga botuni ye ayebisa zambo sikoyo mwa moke olobani yo polinga okota babuso bana bango yope kambangamoka bino mbali bomona biso tomonaki ete ngana mama na ye moko ye bandimi ondima neka bongo bindimela tikanga ko bazemi nona ondima te koma mutu mo boye kazemi euti likolo ekoti ya libuno mpo ndi bajeboye solution botika oyo eza distraction oyo ezoleka wana ndako nanga na dingi yango te fo isenga basali na nzambe prophète edikesi mayemba fo aya atia luboko na kati na ndako na ngai po nakomi komona nous viendrons comme un fulbele alongwa na ndako oyo te po soki alongwa na ndako oyo nanu toujours solution te makambo na kosala solution yo mama na ndako oyo nunusia moyebokili sepele nanga ijateye kuyambaga te ya flateri temo papa yebi soki aza problème na yo ata mosu bakapusi ye mafe mesani bongo bokoza mpe boobeta biso booseka ya mama ata kutu likambo yangu tato ya buti yo isali mikolo ebele bomonanaka te nga na voyage so mpe nakufaki mpe mafe mpe angaki asala mpe kaka bongo so sikoyo nayilaki ye kwanga to nayilaki bo biloko moko ya mike mike chambre na ye nayoki azolela na kompole te olela nini moye mpe natuna ye eyebani te ma fille bana oyeba te naloba nini to bakondane na bango kanga mpo eza futi na ngai nini yango nalobaki ndikama bakondanele yo lobi te siko toyeba ndenge nini papa sai na basefora natiki bango nabinaki epa ya deve ndoka bagege wana baofile nga nsima nga mpe nayebi na nga te nakomiti epa ya deve bango mpe bakoti mwa mobali aviole kila apesa ekila sida abimisenga abendi makila na ye atiango ya deve elevi basesida mama nebate naloba ya devi nini kamu na memi bango na ndako na ye devi jambi nanga jambi nakonamona motuta ya mbali kaka devi nalobi atano ndikambango ya mabe kukomisa ti mutu ubenda oyo yo makila wana jambalula jambe mwana mbali oyo akuluka nini na vya mwana isabumi vya mwana tala moningaji moni wendela zaboyi nazali mutringili de message nabutama mutringili nakoli mutringili nakukufa mutringili wene kuomba sati tukuyebana isaje ya kubumisa bato bakukufa na simoyo ane bana na sida ntango na miso na ngai naomona beti makila na ye munduki papa ateka munduki boyeli nakondane ye te mama badevi nakoyoka pasa mwana mobali asolifie malunga te ndenge aconfesse bongo elakisi te kakomi délivrer délivrance c'est ça procédure c'est pas facile et c'est le moment quand on dit pétéra non pas lobine makile kati non faut aller kana délivrance ata joël eza meloko toyelia po ata biso mona nsima esali biso bien te lo papa asalaki ata papa ye mo mpe esalaki bien te yango atindi biso toyo ozwa eloko toyelia matoi tozwai tozomona parce que pour comprendre biso mpe moni etravaillaki mpe biso makasi na papa mutu normal oke ebima na mbwa papa ata yo moko otalaka mbwa ndenge azalaka benda image wana mwana so tobi totala mpe ya moko akoza mpe mosusu bacomportement kwa ndoki to ndenge ni mpo eya normal te. Vous savez, Bible lobby, vous qui êtes fort, soutenez le faible. Même parce que il y a le moment où on faible, parce que nous sommes des humains.
conseil. Pasteur Mike Sack, donc vous qui êtes fort, soutenez le faible. Ce n'est pas les terres que vous jugez. Problème est pas. On a soleil déjà na papa, na talicie de papa bitoya to yozwa. Pour ngani azaboy na kotika boy tenga na mama kambi na kamba na kanyo na biso abona pe na bana mtusu na baso bana ba problème ba papa na lokwa risi ikindi ni kwata. Na je don basilo. So bana problème ba ka considérer to solo lina bango bien. Problème est cet épisode que ka to zwa. C'est moi une cause à la télé. Là c'est la cara délivrance en bas. C'est ça la ma. Non, ma fille, tu sais, et faire au Bengano, ils ont émotion. Le papa, ça n'a pas ça, pour hésiter, kende au Bandoya. Hein, au Bandoya, et que vous avez raté programme, nous sommes kilti matinal, kilti, il y a pourquoi aux Angleterres. À partir à l'îlot, to clore na histoire Matieko Nandako. Donc, dorénavant, Matieko appartient au passé. Zamba liboso pe mbala suka te to boma ebele boyebi donc croyez-moi bon messa na Matieko na ndako oyo azo exister lisusu te tegela kolimisa ngana na lobelo on a nyonso biso tozwita aussi ngo ba pardon na façon nyonso tu osali yango kaka oui na sali yango yala est-ce que yeba ke kwa zandi botana azana bana oyo pesi passe gelo po nous anga motema vraiment na ko bondela nyonso to stiplio to bondelio tu obomi Matieko. J'avais déjà pris ma décision. Vous savez qu'elle est irrévocable. Oh bon so Matieko kufie mtali boso ndo tondi sa cimetière. C'est un problème tel que oni a ya na grand frère na ngao po bomo o chaka ba anekede ngonga Matieko de beta décide tout tika disolo ngo tona mona batu bazoluka malheur à vivre pembeni na bango. Est-ce que vous avez battement beaucoup de la Matieko? Mon Dieu, comme ça na mu. Papa na sa famille to tata bana na ye. Na mwasi na ye. To zalanda kutoka muso. To papa na Matieko. To longwe kuna obeni Matieko yo oko muto benga kai mo papa batafanda kina epuna. Yo moko benga che a. Ikilo pono za ba muteme se ke shupo ko bomanga. Et mo kwa misala ki barrière ya munene pona finanga. Nzela na bakota bonte. Gelo na bosa na bola. Yata bola ma mkemu sala ina miniti mkeso sala kama da bosa. Gelo bosa na mkema. Macheko na bibise na wana bantembo yegelo. Ozala na kata me macheko na yembelio. Lucas ko to yembela yo. Ba ya ate ma. Macheko na bantembo ma. Macheko. Gelo za ba tema. Oza ba tema. Otila nga matanga matenda. Il appartient au passé. Et pour ce qui concerne sa famille, Mordom, il faut faire quelque chose. Raïs, et occupez-vous de cette situation. Très bonne chose. Yadev, na supplié yo, s'il te plaît, Yananga. Nga soko lisusu mobile grande sœur nanga te. Na soko vraiment papa na kata libota na biso. Na na posa na bino. Soki bolongi na kata ndako te, vraiment nga na bino vraiment Yadev. Et simba te. Bongo kondi mate lelo mabe, lobi mabe. Non. Na na posa ndeko nanga. Et bien kilozo kanga. Scusa. Vous avez raison, le makambo zoloba. Maman Dodoli n'a cité maman Oliva Pessenga même Toli. Mais non, mon importance ici à Kokima parce que n'a déjà effecté la maladie wana. Est-ce que mon angeza nini? Ba o détruire nous autres kasi ba o détruire mon démoté. Sous ebisanga na bando ki marabango ti wapi. Mon kilo est sa propriété privée na bangote. Est-ce que mon kilo est un gege pour un qui m'a gege partout? Cette fois-ci, non, qui m'a dit. Si c'est par la volonté de Dieu, c'est que Dieu a détruit Natina Souka. Aïe, détruit. Papa, Yuka, ceux qui ont Zakuluba, Bimananda Korote, Ngai na Muni Boy, Nakamata Mwana Nangai, Tuzunga Nainandako. Pour eux, les Akumuna na Ubatu, Yubazaku, Langa Mwana. Nako, Toki, Pezolanda, Kama Pezolanda, Tiwa Piade, Mukomsutoya, Atokuti ya Devi, Namwasina, Mwana, Bolali, and Debbie Bembe. Eh, Dev. Oh,
so boyi na yo kolonga no na ndako to zinde ko na biso na mwana biso to ke na biso na e problème eza mama botiko lo baboyi deve balanga place nyonso deve ozana ye eza teke bato wana bazoya olandaka biso babangisaka biso to banda okimaka bango to banda okima bango ti wana na ozana deve na mwana nga place to ozana ekila yo ozana posanga na kufa una sala nini yemisanga bakamuza kufukila ngai bino nde boza na susi na ngai oza posanga bakufa te siko eta odeve akomi na yo siko oza na poso lelaka boye lelo lobima ya miso lobi kuna maya ya miso mwe lelo tokenu ndako yo kotoma zabilamba makambo yebakisa nokomo ndenge aza boye na oke esika te moko kimakima bongo mpe eza naona solution te so baboma mpe ata ngai nakufa na ngai mama bokende tobalala na mobali na ngai mpo na libela eza teke soki mpasi eye na zona tika ye nga nakende eza atako balobi piroza nini ngoliso mavio benga mbongbongi ozanga problème te nini biso na ndako kimi eza te nini lisusu kasi te hedeva zwi sida ma vie ekila pesi ete sida ekila motema te ekila bato te bonjour wana bambalo tobanda ozela oyo tobetaka wana nzoka ndenge na okende mpe edef neke egangeli ndako bwaki bakisi ya mwasi bango baolandelala bango nga nsima ntina ndako edef nga na koti bango mpe bakoti eki ondeni movi biso tonaomona te donc bango nde baolanda bato bafiyela bango nganga mpe nayebi te ale ndoki wana azalaka na sida yaya na miso na nga azwi mpe na seranga bendi makila na ye koti ya dev awa sida pamate apeti pena makila na ye sida akota ngona mavi botobolo yanu lokozwa te lokobamba te na ndako na bino ekobamba ndenge nini keke mopanzi na nga brakinga arme geke kaboye na ngano oyeba te lesibeno na vi na nga azoluka nini mavizela gege lesibe wapi gege mobo aza mwasa likomisa na ye mobali boye na ekiri na ye basala na baoka bato mabe mavi onga na okanisa gege yango aza monene mwindu mokuse boye ata mwana de garçon moko ya balorsi oyebeli ye wapi mavi kasi yobeke yango toyobetela lisolo oyebeli ye wapi ndela pardon mavi soso oyoka banungunungu nyonso ezoleka na kata ndako awa mpona popo na ngai papa bambwa oyo mpona boyokaki bambwa na bima na bambwa ese bambwa agege aza moto akisi kisi oyembi mpasi azalaka yo fo oyebaka te mpasi azalakaanayebi kuna mavi makambo nyonso tu nasala yango kuna nyonso toyebema bambwa nyonso tu kuna ya ndako na ye kuna osali yango kaka mikolo oyo mikolo wapi asala yango kala seke place oyebi yana si balongwa mpasi abanda kovanda ana sa longwa achange ndako olibokolanga mpe nayebi kuna nakenda kuna nakota mpe na ndako yango bakima bachange ndako mabiza akimia ngaka bato nanga baza numero na ye bapesanga numero ni naopesi bango merci sunga biso ekola yoka ngana za mokolo neye mse musiko yide bumema ngumbangu te omoni sokoza kusala yoka ngandela tala sokoza kusala likambo isikende malembi bato bayeba te bomboko ikoma soka koliki point bapanji yekutu ko babale tala po muto yeba ye ko takana mavilo ko elo muto yeba ko mosala la bichu na niveau mo poso ikeke benga taba soda bana mura na kanse na bengi bino tamami serigisha mama na Christian vie aye kana ba soda bakutana na mahabari binkabe meri basoda bakuyawa mama papa tokena na basoda te so bokenda na baba mbona biso moto file bango te bano place nini babimelaka oyi dalo ko dali no eza nango tozwi bango déjà moi vu mon rabili nditi lo mo eza bien te quelque part parce que vous comprenez les jours de Québec n'a pas yé mavi tozaki mboto kuti papa matiko azolela puis façon ele kolela wana mona ki on dit comme si ndire on dirait moi likambo mo ezaki caché ebe loko esalenga no bien te papa bengi kuzu ngai na totiki ka tolondisa ensemble oyebi tala soto kito zongi tozonga na kuna place papa za toza te wana na wayemenaza sirkelo mabeza te melo epesanga passport lelo papa na azongi te ndenge teleza wazola eba kumaka mtoza na ngote onero tikala ka bongo lala na yo lala tata bi ayete to so ne ka siko to benga na telefone abiki aoya akomida na maluku na yo kibino nyonso ndenge bolobi ndenge bobandeli na ndenge bosukila radeli atata nzambi radeli
na yo kibino ndikali kubaksa Radeline kendi bwende kantubila Radeline mama wapi papa na yo mwana siku yitokutenda papa siku no mama Radeline papa yale ni mfua kifulu di frère Radeline Oma nyato eza tata o tata ndana toile zake ngai ayeni kote tata sana mais nenda kende inde te patata tala ko shata kiyafu amna tata bino ndela mona te boy bokende bole kana na ma télévision totala fundi sa tata dilo ngapona lesa Radeline toujours doit mettre nge kanga ino nge kanga ino nge makulu tungamona salaki awa na yoki bango no balobi ke bakuta ki papa azolela Radeline oh yo kanga Radeline ngina zoloba ile sasa zaki ala kubanda lelo Radeline ndeko za wana loko yo za luswa ngikina luswa mbongo lingi mbongo mingi memongo na fala kopona kole hata na yo Radeline ndenge za boy nazo benga papa njuzi na ngale mambala mama tete bayer aya awa ko banda lelo bino nioso oyo soki mache kwa zati na ndako umona mtu vera kanga ino kutuba vera Radeline na ngeyo na baba ndumba leta esole kubanda bubu yayi Mama, zonga awa namubali nangama cheko Seigneur na sali nini nzambe na bomoy Seigneur na sali nini kono na bikamwa Seigneur c'est dans lisumu moko na salaki nzambe consciemment ou inconsciemment papa na bikamwa ukozi mokano tenga na lulenge oyo yolo baki na biso tokosela yo nzambo komema maladi musika na biso Seigneur pourquoi je mokano tenga na lulenge oyo lelo mwasi na ngai na bikamo permetaki azwa sida Seigneur suki wana to permettre nanga mosali na lelo na kala toucher na sida etikali na yo kosala nzambe eza kopermettre kaka na mwana biso mabe nini tosali nzambe na bomoy Seigneur lelo nakomi osouffrir mpo na mosala na yo soki na lisumu nga nazo reconnaître nzambe nasali to nasalaka ezaka kotia lelo bano na bosolo Seigneur tala lelo mpona opermettre nzambe abikamwa Seigneur mon Dieu, et comment dans la circonstance union sur toto na yo kolo. Donc on permettre ngana za la détruire na usala nini. Donc on permettre ngana za la détruire na koloba nini. Ils appellent na tribunal on na kofunda yo. Ozambe o sala makambo na souveraineté na yo. Olo soka lokumu. Na kombo na Yesu. Amen. Papa Zani Kimia. C'est bon. C'est comme un louba. Et you qui passe. Si passe. Yaya, est-ce que vous connaissez des hôpitaux? Papa, n'a que hôpital pour notre sagne. Nana tina ya confirmation aminga ngate pona ebake na sida. La même personne oyo a violé le qui la comme na sida. C'est la même personne a zuma kila na yemoko bendi na nzoto na ye achubinga. Papa non ke osani. Faru kindo to pitadi po ba yiba nini bakoko yibisa yo nini okoko bandu kusala. To ba peso ta bakisi dukula bakumina ki yedef. Non. Oui, t'es déjà oublié qui osait les Non. Papa, ceux dans les locaux n'ont salaki. Et ça voilà. Nanda kunanga. Mbuma kisi et kota nanda côté. S'ils font aïne qui la to kufa na maladie pour la gloire de Dieu. Papa n'a accepté. So yana ndako kuti mbuma kisi c'est que ça frida mutu pasi to fièvre. Pour comme tango nzambonga na tie ka sir le mande ba sir no mai Jova Rafa il est vivant. Papa to monango. Et ceux qui bon nzambe ne permettre to kufa. Je suis d'accord. To ya na papa to ti associé to eza pembe na bino a to kine da ko tika déjà plainte. Ba siré biso ke ba soda ba non circuler tout autour ya portail na bino bando ya tenue civile. Taba soda ya pamba te. Def. Mon biblo. Ekumi yanga. Tongu midi po. Ngana na lakiri mtu ba bete def. Non na lakiri mtu ba bete na ku. Isa kanda. Na ku kilipe na simba bani kulaka mabeba mbawe ba mona kula mute. Tutu ya benda ki makila. Papa,
moto abatelaka eza yesu masiya parce que bato bino boko porter plainte bien sûr eza mosala na bango koveye na population na babien na bango bon ntongo ya baleki to ya liboso bango baye na nsima bakoti basali action mpe bakei bango baye kozonga moto akobatela malamu ezaka nzambe soki ezalaki basoda bato babatelaka biso me muse kabila yenga akufa te na biro na ye yoka sikoyo oyo monoko ya mboka na biso elobi oyekemene mapretanada oyekemene mapretanada sombele oyebi ntango nalobaka sombele wana omama mabuku neza kokende def nga naza motringili mama nanga ntango abutaka nga atelemaka bana basi 6 imagine lokulu moto lokulu anga bana basi 6 baza kobutisa mama na biso bunga na bima na mokili def oyo na kusala ndenga sula kuma pasteur mama kuma pasteur mais soka kuma pasteur aza ya bombe po banda kutia ye boke ndolo boye omoni papa eloko eza nzambe atolobeji ogéra ngo ndenge nini ekobima kaka meme ata mokolo nakendaka pa mama claudie mikololo na cordon gloire senga bayebisa ngai oza na elo mo kati na yo nazala ignorant elelo ba vérité ke eloko ya nzambe ezali papa auparavant boyeba ngai na kombo ya A4 leki ya tremblement lelo naza lisusu A4 te nakomi prophète Carlo de Lisai omoni bademo prophète Carlo de Lisai bademo nyonso bamenasaka bafamille ya bato na nzela na nga baleka te e mafuta nzambe telema eza kati na ngai deje pakolami e nakomi ogere bademo nyonso bamenase ndako na ogere bango amen amen papa lokola yo ozwi responsabilité ya kogere bandoki nyonso ata oyo boma gere ya braza ya ngula surtout oyo este kote bitumba ezobimila gere bandoki wana papa nzambe ayebi ndenge asalaka makambo na ye ma sœur twana makambo ebele fo tosolanga na yo il faut confesser moni oyo eza libumu wana eza zemi te e ekoma zemi so confesse te papa non confesser atiziko non confesser papa confiance ozala makambo na motima na yo oyo biso toyebite te nzambe na nga osala telema nzambe na nga osala tuyelelo kuyembila nzambe Seigneur, guéris cette fille. koyembela nzambe mokonzi nalola biso tuyelelwe koyembela yawe mokonzi nalola biso kama singo ya kulamuka te acha koncentre benga nini biliki mwana kanda bipwani na bengi na esika ozali obuku oyebisa ngai ngoyeba esika nazala na autorisation naye esika bozalaki nakende kuna bayebisi ngai deja bolongwa oui nalongwa gege nayekaka mpona explike ode gege nakoma kosigne chaque jour heure nyonso gege alors nayepa na yo te ozwa mbongo te gege biasi nazwaka mbongo esiteke mbongo wana nazwaki yango mpo esilaka na bamaladi oyo gege nosuka ti wapi yango baya epa na nga sans invitation te mpo ye epa na nga fonga nabenga yo etanke nabengi yo te oki jamais kobengisa nga kolimomu na ngai bongo ozwaki n'est-ce pas oui ozwaki et tu as donné ce qu'il fallait donner, je t'ai donné l'argent, c'est ce que tu avais besoin, donc le reste ne me concerne en rien.